Bonsoir. Tozali na breaking news, so vaut mieux tard que jamais. Journée qui vraiment busy, tozaki na ba tournage belé et puis na musala belé. Ya mo bouju sur en retard, na yebi lobby bozanga na breaking news titre monene to titre phare to sommaire nango ezali songi. Alors na breaking news alelo ezali kobanda na sango ya mawa. Bolinga Lisano, Bolinga Théâtre, Batunu surtout, je crois, oui, Papa Chef a travaillé dans le groupe Elombe à Salaba, Zonzing de Belé, et à qui Papa moi qui s'est respecté, moi personnellement, dans la Mingi, Papa Chef a sa société, Nzambe Abengié, P.A. Sonam. Na breaking news à l'élo, na ko pesa communiquer makasi mingi na pasteur mingi nde bozomona bango wana surtout à Manchester baza lokola entraîneur ya Angleterre ya England soki botali bien bato balandaka match bomona ke banda coupe du monde prestation équipe nationale ya Angleterre ezaki très mabe, il fallait entraîneur wana démissionner mais bomona ke bato nyonso bazomona ke équipe nationale ya Angleterre ezobeta bien équipe nationale ya Angleterre mais selon Bango, on bien, mais Ngai étant que Colombo, étant qu'inspecteur, nous avons l'équipe Angleterre et en avenir, aventure. Alors, l'objet total du match contre San Marino, au bout de 5-0, bah souffrir dans pour Batiabi et bah coûter une équipe à Yamakasité. Admettons. Bakuta net une équipe à la France na bani ba opola. Ça dit malgré baza premier na poule la bango, équipe on les a impressionné té. Et ça faute ya ba joueur té. Azana ba bon joueur, azana ba qualité malam. Comment expliquer mon tour à beta rater l'équipe na ye de base et à club à la sélectionner. Tu vois? Comment expliquer que mon tour performance déjà bien témé à se retrouver une équipe nationale. C'est-à-dire que Banglais, les équipes nationales, mais tu expectes que tu aies coupe psycho. Alors, ma pasteur n'est pas bon. Bazo kanisa bazana batu belé, bazo kanisa bayebani, mais pourtant, bon, qu'il n'est nulle part pour bayebani pété. Parce que l'Angleterre, mobimba, la diaspora, mobimba, moto balandarami, moto batu zela, ils ont proverbe 30-30. Donc, bino le matin, bino batu balandate, ce que vous toquez, na YouTube totali, au moins, il y a beaucoup de ça, mais 2000, te soki tembe, kota beta combo pasteur, na YouTube tala, maté a tia la tromé batala. Beta proverbe 30-30, Salomon proverbe, Didier Songo, pasteur Salomon, proverbe 30-30, au Mona. Pasteur de la diaspora, au Mona, combien de personnes balanda. Alors, dans une question où tu as la lelo, tu as une question où tu as tout. Moi, je suis surtout à Poto, surtout à Manchester. Au salaire combien d'années, bando ya Poto. Parce que mon tu comme vers fin de l'année, toujours que vers fin de l'année, ça dit société nous se respecter, ça la bilan. Alors, boye bapé que na vers fin de l'année, bando ki balia raso bat na décembre te bazo lia bat mi colonne tia na yebi na ngam to kufa prochainement na yebi a mukuli na mukulu bokenda pe église mo bosara ba deux autres églises. Soko lukinza me moko te moko okufa etango zo kufa ke na life tango nazo lo beza pona ko humilier batuté bo sipoter langage nanga eza ndenge ya ko ramener bino ndenge na ba tonso ba benga ba bien tout que ko ti réveil tout et puis en passant nazo pesa merci na ndebo banganga ngana bimisi liste ba na sida ba pesi na ngam na lobi ngo mebo benga sami asani so za mobala solo zwa namba na yo ko bomba te benga proverbe lobi bo pona ni. Comme ça, on a onction Samson, et tika la histoire. Donc, Zala Mobali, tika petit Sami, à Sahel l'autre, Nande Moutuapé Sagina l'histoire, Nam Nazanango, Nam Naïbi Batu. Et on a vu Sabino qui est numéro 1 à pasteur, na liste wana, numéro 4 à pasteur. Pasteur, on a vu Sabana Nemi Balé à Teka Pondu. Comme on les a gâtés, on a dénoncé papa dans la police pour.
Alors il faut tout comme un système ça la bilan ouais na poto 10 ans 20 ans 30 ans bilan positif ou négatif. Maintenant toute la question moko tout na mutu no soto okuta na ye banda ya poto au balate au botate au lataka bien te au tambola pe na kara danzete na kini pe osombanda kote osomba lupango te obengisa pe mutu te bon mbongo zwaka osala na ngoni sala bilan na yo ozwa bambongo ologota bambongo osala nyonso mais obengisa mutu te obala te obota te otambolaka mpe na kara bien te bamosusu baloba non mpo asombaka bilamba osombaka mpe bilamba te bamona mpe na bilamba ya bien te soki oyebisanga osalaka nini na poto mpe mbongo nokendaka nango wapi. Alors na bankete inspecteur Kolombo asalaka toye kobeta tout na bankete na nga nasali omoni na Chitamil côté église ya Dr Job Kaleyalaka église ya mission na nini na Chitamil côté wana côté 135 eleka banda côté wana na ngambo wana musukuna babiloko bandi bozana banda wana tio koma na babiuki wana nzoka basi moko ya bandumba batelemaka wana bandeko ebele bali kobala te bandeko ebele bali kobebisa basi te kobengisa famille te mbongo na bango ezosilaka wana donc bango mbongo na bango esilaka na bangambele wana bandumba wana oyo bazalaka kota Chitamil yango wana moya bengisa mwasi eza te moya pa sombela mba kitoko ya te moya ti ata parfait na nzoto eza te. Alors lokola to comprendre ke boyaki poto po bosalisa bafamille na bino boyaki poto po bosunga bafamille na bino boli kobengisa bandeko te boli kobala mpe awa te boli kosala te na liste ya sida ezotambola ezopanzana tozoyede bino totie bino soko caméra place wana place oyo nyonso tobasa bandumba balaka totie caméra kala mingi te na kozwa baimage ya caméra nalalakisa bino banani bakendeke kuna ele totali bapremier image na bapaster bakendaka kuna oyo nazoyebisa bino eza so breaking news. Et nazobenda bamama matoi eza na bapapa mingi bana comportement mabe bamama nazobenda bino matoi bamama na so na communauté na biso nazofélicité bamama à part koyeba kopona baéglise te mingi baa bafanatique parce que communauté na biso eza divisé en 3 groupe ya bato basambelaka na bapaster na bato ya révélation groupe ya bato baa bandoki bakanga bango na baéglise ya bandoki baa baotage ya bapaster ya bandoki na groupe ya bazoba oyo batambolaka na bazoba na bozoba na bango yo oza koteni. Alors toyo komona ke eza na batata mingi malgré bakendaka baéglise bamosusu aza diacre mais baza na baportable na bango na bafoto ya nudité ya basi baa bavoyiste. Alors tozosenga na bamama nyonso devoir zwa portable ya papa iPad 9 surveiller bafoto nini ezalaka kuna soko moni papa mokolo aza diacre na église aza pasteur aza na bafoto ya bato bolumbu na portable na ye c'est-à-dire aza na badémon foto délivrer eza milimo wana ememaka divorce eza milimo ya célibat yango ezokotisa sida mingi mbongo na bango bazokosisa kote bangambeli wana bayalaka yango tosengi bamama bosurveiller baportable ya mibali na bino. En passant Wili Motopamba abengaki nga azonégocie au pasta koleka koto te tala kaka na shop Motopamba Géraldine azo se plaindre likolo oyo baclient bazokima mpo oyo olobaki chaque samedi obando ya kovérifiaka niveau ya dose ya alcool bato baomela ngana nayebisaki nga bibo oloko eza business na yo na bando ya siko chaque samedi te mais na bando ya 2 fois par mois deuxième samedi à mois na dernier samedi à mois na wene eloko ya kopompe tokuti yo ozomela masanga omeli mingi tokopompe yo olango todélivre yo parce que souci na biso eza nini na Congo bazoboma bato na Congo bazopille bato tala makambo esami na Congo. BBC etie documentaire que Kagame a envahissé Congo bango na Tony Blair donc mindele bange bato basali yango soki tozaki na bato lokola mayele lokola nga mbe tosali sitting ndenge bakurde basali
toke na parlement kolela pour batika Congo pour traduire Tony Blair na justice. Mais le roi baza na gidiba bazo continuer komela bazo continuer kolata ba faux plan bazo continuer kotonga bazo continuer kofinga mais bazo batike mboka na bango eki yango wana tongaki totuna bosala bilan tokomi vers fin de l'année bando ya poto obala te obengisa mutu te osomba ndako na kini te ndako no apre obongisa te olataka bien te otambola mpe na kara bien te mbongo na yo osalaka na monini. Breaking news alelo ezaki kaka kotuna question en passant nazo informer bino ke kota titami kuna mokolo Congo Unity bakamaki lelo na 5h du matin akwei na poto essence Cécile nzoka azantior moto misala mabe. Alors tukutani lobi na breaking news tuna muta pembe na yo mbongo zwa kosala na monini. Pourquoi obengisa mwasi te obota te obengisa pe ndeko te obengisa pe bayana yo te. Alors totika fraude totika ben kozala na nkam na job center toluka misala tokende classe eza mpona venir na biso. Proverbe alingi bino mingi tokutani bakasina. Merci, bye bye.